100 000 dollars, hein, ça va. Tout ça, nazo pèse, nazo sala ba prière, nazo pèse on a biloko ko sokola. Oko lekana quand oko sala vidéo oko publier, ba ko benga yo, oko kutana ministre, biloko o yango ozana ngo na poche. Okutana ministre, ako pèsa mbongo na mais faut katelanga 20%. Derrière, comment on a déjà démarche puis le lengi ya lobeli, et ça d'abord le kuta, et ça mensonge. Comment yoko aider mutu réussi? Ça pourtant mutuana avant d'abord c'est le musala après ça on va bien le frais de matérialité. Domination. Oui, domination ayaki na ayebi esika o yako kutanga na kiansungwa na village na biso. Ayebi place yako kutanga. Kutinga na pesi ye maya ko sokola ya pouvoir domination. Tant kutana na ministre a expliqué bakana ye ministre zui 100 000 dollars après c'est fort pesa 20% nanga parce que yango to yokana ke. Koto pena na moni ke ngango aza muta obeta bambata fana ko eseka o. Oh. Pour d'abord tant ozui d'abord nganga lobi ke na ke ko dominer gouvernement. OK, pouvoir nyonso même pouvoir ancestral na kati ya politique ezali. Ya kanisi ndeti ministre na zapam. Bato wana moni na kata gouvernement baza pam. Nganga za no mukie nganga hôtel maté. Ya l'état azaka mutakala te. Okay. Il faut avoir pouvoir ya mboka, pouvoir ya mabele. Donc pour okota, on vend sa moutona makidiba, ben on makidiba, après si on makamba pa yoko sutuka, ce n'est pas facile. Na leki na kanda parce que nazo benga yo zolingo yambanga ite. Yako zoa 20% na ngai, tinda 20% na ngai. Ici quand nous ozali soko benga na koya, ata ozana ba jefan na koya na obanga te. No ya na ozo mbona parce que ça na be preuve. So bo benge même en direct kaya awa na za prêt, so ka kwesinga kao na kabele mutuka. Oui, na ye monde na yebe na ye ki prêt pour na kwesa yebo en pleine émission. Ya on a chi yango et puis batutu ba Hollande na chi bino na preuve. So ka pesi mbongo ate bo mona ye ninga oza na bimse balabala. C'est matin bakola olia basafu na ye kuna na Angleterre. Ba vidéo ezali 72 na ye déjà eleki. Mutu aza maître spirituel. Ako contrôler aura ya mutu oyo ya client oyo ye pa na ye. Okay. Ako contrôler aura par rapport à quoi? Au cas où mutu wana aluki akima. Aza na mobilité nyonso ya ko neutraliser mutu wana même en distance. Okay. Premier signe plutôt où esengeli bato ba découvrir qu'il y a la sorcellerie na kata ndako. Bako mona d'abord ba appareil électroménager et banda ko kufa. Quand on entre ba télévision, ba radio. Soko monika ba biloko na bino ya ndako komi ko kufa yebaka ete il y a un sorcier oyo asalaka ba voyage astral à chaque fois. Okay. Deuxième signe, boko découvrir na kata ndako na bino présence ya ba insectes auto bengi ba mpesi. Ba mpesi ba ko dala ebele na kati ya ndako bo ando mona même na basani. Donc bo mona présence ya ba mpesi partout na ba kiti. Boko mona ngo na douche. Boko mona ngo partout. Donc na kati ya ndako na tous les quatre ko na ba plafond tout. Alors moi no ya zuki ndoki soki aye na kati ya place moko songolo pakala esengeli aya na ba garde corps na ye. Ba garde corps wana bango bakokende ko se métamorphoser ou bien ko se tabernacler na kati ya ba insectes. Pesa zali mibale misatu ako se dédoubler. Dédoublement wana ezali sikoyo image ya ba faux insectes o ba na kati ndako. Okay. Boko remarquer angwe belé na kati ndako et surtout boko remarquer ba mpuku. Boko remarquer comme ça ba mpuku ba komi même ko lia bino ba makolo. Pourquoi ye alie mbongo omona puku olia lia mbongo ata place moko ke boko pe ko changer a olia ka mbongo kota numéro ezali. Na batoto ba otala biso so ibo wana ba nyao boboko la ba nyao na ndako omoni ke nyao na wa kimi ndako 2 jours 3 jours aye ko zonga bengana nyao wana. Oh oui bengana nyao wana parce que azalaka na crypto spirituel ezalaka na katikata mbunzu na ye nyao donc crypto spirituel ande eyeba ko alimenter troisième œil ya nyao yango mona ka miso nyao na butu soko tosha omone pesa ka moto.
Chez Bisso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Mbote balandi chez Bisso Télévision. Merci na ndenge bopona biso, merci na fidélité, merci na confiance, merci na ba oyo nyonso balinga biso pété. Mbote na ministre Bozwami. Merci mingi na ndeko Elias pour la prise de vue du côté réalisateur na komona ye na moni Dijmo Solo. Merci mingi na sponsor nanga officiel comme on a ye Jésus-Christ de Nazareth, il est le sponsor numéro 1 il y a chez Bisso Télévision et après chez Bisso Kanya Kapesi pema na bomo il y a pesi succès après chez élévation après chez santé né la après chez na famille après chez na kitoko voilà un grand merci na yo sponsor na Bisso Jésus-Christ de Nazareth bana walandi tolanda ki bongo lo mbalasima émission moko eleka ki awa na chez Bisso Télévision eluki ba problème na réseaux sociaux tomoni Jomora Yagipe alobi en tout cas ngai sekina lekana chez Bisso na dénoncer to pena senga na Martin comme est-ce que Martin comme Kimi boxeur après ça y est 20% na yé parce que yem tasaki mangotali spiritualité pour mbongo bimana caisse ya l'état envuta ki bango wana selon va dire ya nganga o na mbaki ya boxeur Martin awa na plateau chez Bisso Télévision kasi bappel yaki belé to ki bappel la menace payé partout dans le monde et quand na cadre biso to ko sa na biso en tant que journaliste ceux qui te moni actualité to kende to koluka ko yeba est-ce que ça y solo boko na biso te botika biso sa na biso à l'aise ndenge sengene na bagil mbala sima sengene pe baka ni biso journaliste ba protéger biso ba journaliste ezate mutu moko aye ayo kanga biso en désordre ba invitation yete mbala moko en tout cas UNPCA mais quand peu ko battre la pe biso ba journaliste quelque part et on sa biso mala mingi actualité mususu ezali ba signe oyo to mona banda na biso nini na kisake kindoki za bandaku ba signe yango za nini à travers cette émission mesdames messieurs to découvrir bino ou découvrir voulais dire ba secret à somo merci mingi na maman Emily depuis Canada yé à sunga biso pe moi mingi awa na chez Bisso Télévision pour être tozanga moi carte mémoire te nzamba mona yo pe na orphelinat na yo vida ils avaient ko sunga bana bitike m'avait dit bonjour à mon invité papa na pension Mbote papa chic Bishima Boni. Ah, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, il va toujours me pépé et ratakate minene en forme. Comment Bishima ngoi utana wapi? Bishima. Miracle sala. Bishima ezali ki tema ki naza entouré plus na baluba. Bishima ngi koloba miracle. Donc ba mona ki no ndenge nzamba zo utiliser. Nga muluba te nga na mutabandundu. Ba moni ki no nzamba zo sala ba bité yo penda photo pesa yo. Mutu mukwabu l'homme de Bishima donc mutu mususu mutu ya bikamwa yango moni ba eloko wana etikala kaka caché prophète de Bishima donc tilelo kama biso na losambo kasi tokota na mozindo ya biso lelo tobondeli Seigneur Jésus-Christ topesio merci pambola papa pambola mama o azolanda biso nzambe na bomoi pambola mutu nyonso oya kosala 70 partage na 70 personnes na émission oyo azala béni na kombo ya Seigneur Jésus-Christ tobondeli amen prophète Ezekiel na bengio lelo parce que omonaki vidéo elekaki awa na Bisso Télévision nganga o ya Martin Bakole o alobaki ke selon ba dire na ye que yem dapesaki domination na boxeur wana a dominé gouvernement l'état ba misambon ya somme ya $100,000 en tant que prophète lecture nous ça premièrement na ba dire ya nganga wana vraiment eloka liboso vraiment naye vraiment pour na ko démentir et puis ko démontrer que nganga wana c'est un faux nganga c'est un faux féticheur ngakunde naye boye nazali pena déterminé so na kutie awa fois ko yaka kao donc naye vraiment pour na ko isanganga wana kao même na émission so bo benge en pleine émission aya so a singa kao c'est que ba dire wana le beza solo d'abord nazo démontrer que aza fonganga omoni na kata spiritualité tango yo lobi ke na sungi mutu moko songolo pakala po a gagner mbongo moko boyi et puis na sungi eto yokai na ye 20% ausani no pesa ngai d'abord ye azanganga akosala travail spirituel na travail spirituel no so basalaka travail wana esengaka gratuitement te ezala ba matériel oyo basombaka babiloko basombaka soko sombi babiloko wana mutu opesa mbongo eza mutu oyo boyokani na ye oyo esengeli osalela misala e kosala maofele te yo kopesa mbongo na yo bakosomba babiloko eza ebele oyo basombaka alors ntango osomba babiloko wana
akosala service tant osala service et puis mukolo yo esengeli po ba kende kozwa koli yango esengeli azala accompagner na mutu oyo aideye. Vous comprenez? Donc et c'est pas ça ka bongo na ba service nyonso ya spiritualité. Alors tant nganga lobi ke non ngai na aider mutu akei azuma kwanga et puis aboyi kokatelanga kwanga derrière comment on a déjà démarche et puis le lengi ya lobeli et ça d'abord lukuta et ça mensonge. Comment yoko aider mutu réussi ça pourtant mutuana avant d'abord c'est le musala après ça babengaka le frais de matérialité pour bangangebele basala kabongo et ça d'abord lukuta c'est un fonganga azana mutu moko alinga diembela kaka na moi base. Alors to kitisko tozongi par rapport à lobby que non asala qui service à domination. Voilà. Koto pena na moni ke ngango aza muta obeta bambata fana ko esekao. Pour d'abord tant ozui d'abord nganga lobby ke na ke ko dominer gouvernement. OK, pouvoir nyonso, même pouvoir ancestral na kati ya politique ezali. Ya kanisi ndeti ministre na za pamba. Bato wana moni na kata gouvernement baza pamba. Nganga za no mukie nganga hôtel maté. Pouvoir oyo d'abord tant mutu d'abord azoko incarner autorité ya l'état. Azaka mutakala te. Okay. Il faut avoir pouvoir ya mboka, pouvoir ya mabele. Donc pour okota, o vandisa mutwana makidiba, benga makidiba, apesi yo makamba pa yoko sutuka, ce n'est pas facile. Et ça facilité. Il y a pouvoir nini yo ya koza nango. Tozana na bato kwande ba icône, ba edingwe, combien de fois ba lelaka. Ba pesa biso temps, biso to bundi. Pourquoi bango ba koma kuna maison bango ye est-ce ya hôtel mana edingwe, ye petit nganga wana. Hôtel mana edingwe. Keba okoisa yo. Ah, c'est loko muke papa nga na za pré nde na za boy. So bo benge même en direct aya awa na za pré. So ka kwesinga kao na kabele mutuka. Oui, na ye monde na ye be na ye ki pré pour na kwesa ye boy en pleine émission. Na qui penda prêt pour na quoi ça y est, je suis prêt. Même ceux qui émission kokota so ko talango aya to ça l'émission so banga ya na fikinte to ke même ailleurs chez biso même biso ailleurs to sali na émission. Pour na tel c'est que c'est un fonganga azanganga lukuta. To ye na ba démarche aya lobi ke nga na sali musala oui musala wana nazo réclamer 20%. Voilà. Et alobi appelle si 72 heures. Mais 72 heures leki. C'est matin bakola olia basafu na yekuna na Angleterre. Ba vidéo ezali 72 heures na ye déjà eleki. O na obelise liboma o carrière alobi carrière na ye kokufa. Mais Martin Bakolo lobby na buto a ko publier déjà ba proclamer donc il faut bundana na tipar moi ça ceux qui japonais pour enterwana boya ki bundana Martin Bakolo. Ozomona ke nyonso wana eza nini ezaka instrumentalisation ya mensonge moko eloko moko boeza nango na lukuta alors batukaka ya mutema mabe ya fausse foi o balingi ba nuire na personnalité ya ndeko na biso Israël Mutombo pe Martin Bakolo ndemoni ba continue dossier wana ba yeko lukanganga. Parce que bino bozana bino pour rien bino boyambi mutu mutu ayena information na ye alobi oya ko ikoloba yo za na le problème té le problème est ya nganga c'est un aventurier aza vraiment donc ba dire na ye nyosona c'est vraiment un aventurier comme on est d'abord tanga zoloba boy c'est vraiment un aventurier et pas zoloba o té ngai na zana droit ya ko bloquer ye bisika oh papa au moni tango mutu aye pa na yo na ye ko solliciter aide d'abord la première des choses, mutu aza maître spirituel, a ko contrôler aura ya mutu oyo ya client oyo ye pa na ye. OK. A ko contrôler aura par rapport à quoi? Au cas où mutu wana aluki akima. Aza na mobilité nyonso ya ko neutraliser mutu wana même en distance. OK. Il faut contrôler aura. Pourquoi ba occultiste ba kufaka soka linga trahi club na bango. Bakufaka pourquoi? Parce que aura na bango ezalaka déjà na kata maboko ya maître oyo azo sa laisser service. Ya mona kiteke tango Martin Bakolo azo zwa même moto pour akendeki na moto. Akomi na amona ki yango te. Et puis vidéo wana peza ki publier. Amona ki yango très bien avant Martin Bakolo a voyagé. Azaki d'abord awa salaki soki 24 heures et demi. Azalaki na mboka. Ya mona ki yango te. Donc ezanango aventure. Ngai na tienganga wana défi. Soki aza pena nganga solo aya na chebiso to s'affronter na ye. Aolanda yo hein. Sans problème. Na benga ki aboya iko ya na biso ya soit ye yo zawana na kubenga yo poke. Vraiment na kozala ne sengo ya ko affronter nganga. Voilà penza batu ba komona ke nganga contre les prophètes Ézéchiel on a ba l'homme de Bishima minene mo pepe. Na affronter ye akwei na se et puis na ke baptiser na mai oyo. Ya nani oizawa ya njili awa weza njili awa na pesi baptême na komba Jésus Christ a simi Bible abandi ote ya siko biso Yesu Kristo OK aza bébé
aza bébé Merci beaucoup. atikelo kwa nazo sala. Merci beaucoup prophète Ezekiel. On a juste actualité tout le maman les kambo, ils ont spiritualité. Batuming babengi bakolela. Ba papa musu ba moni na bandako na banza na mbongo. Omona na bwina tombo pourquoi lié ba mbongo nyonso. Ba signe za nini po ete muto ayeba ke na ndako yo to a visiter na ndoki, to a visiter na esprit mabe, bandoki to vivre na ndoki na ndako awa. Quels sont des signes où il a ça? Bon, il y a des maisons hôtels. Ba maison hôtel ezali ba maison oyo eza ba maison oyo ba esprit mabe ou bien ba sorcellerie, ba puissance à sorcellerie ezoko circuler na kata ndaku et puis tant ezoko circuler na kata ndaku ezalaka na ba signe oyo etalisaka ke vraiment misala ya bondoki eza na kati ya ndaku. Le premier signe plutôt oyo esengeli bato ba découvrir qu'il y a la sorcellerie na kata ndaku. Bakomona d'abord ba appareil électroménager et banda kokufa. Quand autre ba télévision, ba radio, ba téléphone, biloko nyonso ezali électroménager, ba ampoule nyonso tout, ba ordinateur et banda kobeba. Yango moko ka osomelo kasi ke umelite bu eloko kufi. Pourquoi na ko expliquer phénomène wana? Pourquoi d'abord ba attaquer d'abord premièrement ba appareil électroménager parce que ba appareil électroménager ezali ko condenser ba énergie à 4e dimension. Ba énergie à 4e dimension ezali ba énergie à ba ondulation. Ondulation ne rango to monaka ba audiovisuel. Bisika makambo etali télévision, image, tout consort existaka. Alors bato ba geraka ngo mingi ezali ba extraterrestre. Alors une fois muto aza na sorcellerie, aza na kati ndaku. Soki azosala ba apparition na ye, ba télévision oyo ezalaka comme émetteur ya blocage ya ba apparition na bango. Yango monaka avant po ete bango basala ba déplacement na bango be ba disparition na bango le plus vite possible et c'est d'abord ba neutraliser ba appareil électroménager. Donc ba neutraliser ba émetteur électromagnétique oyo ezalaka na kati ya ba appareil ndeti ba télévision ba biloko oyo ezalaka na kati ya ndaku. Yango moni bato ba otala biso soko moni ka ba biloko na bino ya ndaku komi ko kufa yebaka ete il y a un sorcier oyo asalaka ba voyage astral à chaque fois. On est ali premier signe. Deuxième signe, boko découvrir na kati ya ndaku na bino présence ya ba insectes oto bengi ba mpese. Ba mpese bako dala ebele na kati ya ndaku. Bo mona ngo même na basani bozomo nango na frigo talaka pese abanga malili te. Pesa zola na frigo na malili wana et puis pesa kufite. Tango bako kure ko kende na mboka ngo toza nango monike pese pas survivre na malili ya frigo. Donc bo mona présence ba pese partout na ba kiti. Boko mona ngo na douche. Boko mona ngo partout. Donc na kata ndako na tous les quatre na ba plafond tout bo mona ngo présence vraiment ya ba mpese. Pourquoi ba mpese? Parce que ba mpese oyo to monaka ezana ba pese o bazali réellement ba insectes oyo nzambe akila mais ezali la plupart ya ba esprit ndeti to il y a milimo moko evanda na kata ba toilette ba benga ngo les 12 chétanes et il y a encore une sirène avant na toilette ba benga na kombo ya Jacqueline. Alors moi no azui kindoki ou bien muto azana kindoki soit inflammation ou azovanda na kata ndako un occultiste soki aye na kati ya place moko songolo pakala esengeli aya na ba garde du corps na ye. Ba garde du corps wana bango bakokende ko se métamorphoser ou bien ko se tabernacler na kati ya ba insectes na kati ya ba mpesi. Pesa zali mibale misatu ako se dédoubler. Dédoublement wana ezali sikoyo image ya ba faux insectes o ba na kati ya ndaku. Boko remarquer yango ebele na kati ya ndaku et surtout boko remarquer bampuku. Bampuku bakozala ebele na kati ya ndaku. Boko imaginer comme ça, boko mona, boko remarquer comme ça, bampuku bakomi même kolia bino ba makolo. Pourquoi ye alie mbongo, o mona puku olia lia mbongo ata place moko ke boko pe ko changer, a olia ka mbongo kota numéro ezali. Pourquoi komi kolia mbongo, pourquoi komi kolia bino bilamba. Cela veut dire que il y a une présence, il y a ba sorcier oyo baza na kati ya ndako. Il y a d'autres signes oyo boko remarquer na kati ndako bondo mona biloko banda ko ningana na kati ndako. Bino bolali na butu bokaka ke sane ko ibu. Mais sane ko ibo ndeni. Soki bobimi bokuti sani eza ko koya mais bomoni ke mutazaki te na salon. Bino nyoso bozaki coffre na kati ndaku mais bokuti ba sane eza ko koya. Boko ko la muka boye nenge bolala ki botika ki salon na bino ezali bien étalé. Mais boko lala bolamuki bokuti
salon a bakiti déplacé comme si batindi kiango okotika même téléphone a okuti téléphone ke kuna na suka mais otali ke na kata ndako boyata na mwana mukete bino nyonso boza ya kolala donc yo moko contrôler ndako no mais on remarqué au moni biloko comme en déplacement cela veut dire que il y a quelqu'un qui est dans la maison ou bien il y a un esprit et outi na libota et zo ya kosala ba visite na kati ndako na bino. Boko remarqué bampoule bandako kufa pamba pamba. Bosomi bampoule ampoule beta 2 semaines te eziki. Parce que ba esprit mingi ba sorcier mingi balinga molili. Po molili ezala po basala ba invocation na bango malamu. Voilà. Alors boko remarqué ba biloko wana e bandako salama na kati ya bandako. Parce que mutoyo azana ba na sorcellerie. O ba pese kindoki parce que kindoki ezala ka ba degré par degré. Tozali na ba premier degré o ba bengaka ba degré ndeti premier niveau ya sorcellerie moi na so azana kindoki oyo azali d'abord ba pesi yo ba bengi téléphone astral ba pesi yo ba bengi caméra astral ba kopesa ye phonie astral phonie wane kozala akochango pene ya nzete yango monaka soki bo sala mwana kindoki délivrance ya kindoki soki ba nzete eza na kati ya lupango bokata banzete wana. Okay. Oui, parce que bino boko combattre a bon neutraliser mais azana phonie astral les anakata nzete. Il suffit que akende a pencher ka kalito ina pembeni ya nzete bino monika ke mwana laleli nzete OK azoke ko réactiver pouvoir o bino bobebisaki. Boko mona yango. Alors basini mususu boko mona présence ya banyau. Présence ya banyau ekozala mingi na kata lupango. So bo remarquer présence ya banyau bakomi ko circuler miko ata bo wana nyau na ndaku te mais bozo mona ka banyau pamba o mona soit ba yeko temela bino liboso ya porte soit banyau ya ba voisin boni banyau susu ba yebele bazo tambola il y a la présence des sorciers. Alors soki boza na mbua na kati ya ndaku ou bien na kata concession na bino même ya batu o mona mbua wana abanda toujours kolela mbua wana banda toujours kolela. Pourquoi moi na zolela moi na azomona ba apparition ba va et vient ya bateau bazali posséder na kata sorcellerie o bazo tambola na kati bomona mbo tout moment lela kalela bino bozo comprendre mais mbo azomona miyibi obe mbo azomona nini ok en réalité mbo azomona ba apparition ya ba force du mal o ezo sala na kata ndako ou bien bon mona soki boya na nyau na bino bomona nyau akokima ya omoni. Je donne conseil na bato tout ba la biso soki boya na ba nyau bobokola ba nyau na ndako omoni ke nyau na wa kimi ndako 2 jours 3 jours aye kozonga bengana nyau wana. Oh oui bengana nyau wana parce que nyau ndenga azalaka wana nyau azalaka sensible pour être molimo mabe kota. Pourquoi? Parce que nyau azalaka na crypto spirituel ezalaka na katikata mbunzu na ye nyau donc crypto spirituel ande eyeba ko alimenter troisième œil ya nyau yango monaka miso nyau na butu soko tosha au mona epesaka moto. Donc miso wana ozomona wana po nyau azalaka na miso boyete ana miso lokwa biso te yazaka na miso spirituel mais evandi na plan physique. Donc yango monaka na butu soko toshe ye mbala moko sa nini ezo beta ba flamme. Donc nyau amonaka ba esprit. Alors soki nyau na bino ba pesi sorcellerie akobima na ndako ako sala 2 jours 3 jours alali libanda kozonga azosonga boye ayemba makote ka plan o eza na kata ndako na bino bokom na ba problème bokom na ba difficulté ba maladie pamba. Alors c'est la présence de la sorcellerie. So boza na kata ndako boza na bana ongoyeba ke mwana za na kindoki vous allez découvrir cet enfant là avant de d'abord teti akosakana te mutu makasi mwana yokaka te donc mwana za teti. Pourquoi? Parce que makambo ya zomona na ba astral yo ozana makasa komona ngote. Alors tant azozonga na mondo yo amona yo papa ozeli lokote amona mama ozeli lokote parce que yazo kutana ba DS ya makasi ba DS ya likolo oyo bazo pesa même ba gloire bazo ko vénérer. Donc devant yo boy amona ozeli lokote il peut même te manquer de respect. Moi nazali oyo o ba benga manque de respect. Bomoni moi nazolala avant alali 18h parce que chaque voyage astral ya bandoko baza ba inférieur bakendaka mingi voyage astral à partir de 20h. Omoni mwana parti à 19h abando limba 19h azo limba 20h pour alali 21h à subi yeba ka sali voyage astral. Alors tant on remarquer bongo yeba ke mwana na yo akuzui déjà kindoki ba laisser déjà kindoki a sala ba voyage. Donc il y a beaucoup de taxis au ko pesa pour okanga mwana na yo so kazana kindoki o sali eloko mo songo po kangi eke mwana na kindoki puis atiki kindoki wana.
Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, prophète Bishima. Tout le monde a rappelé, dans il y a Kindoki Yango, il y a des enfants, bala grade na butu. Monde oyo bazala mituka kuna, monde oyo bazala na voiture kuna, bazala reine. Wana monde nini? Et puis monde wana, eza monde wapi, ezalaka wapi ya situé wapi parce que au mona mwana ana Kindoki basameli alobite na otika Kindoki te po na Kindoki na biso na zana ba jeep na buta bana eza monde nini wana. D'abord na ko expliquer batu nyonso to mona na mokili oyo mutuka bandaku tout to mona na mokili oyo ezali ba auto bengaka ba ombrage ba elilingi la réalité de vraies choses et outaka na domaine spirituel parce que ba téléphone to zana avant to zala nango déjà na monde invisible ezala parce que connaissance ya technologie et fa na 4e dimension na 4e dimension mutu oyo awelela ka dimension wana ezalaki Lucifer oyo abenge na kombo ya Ibris nazo ko expliquer poto kendeti na sorcellerie batu ba supporter ngai tangu Satan bebani na Nzambe parce que Satan zaki le premier ange oyo Nzambe asalaki ayebaki ba secret na koloba 99% ya Nzambe kaka secret moko abosanaka oyo Nzamba boya koyebisa ye ezali secret ya créativité yango Nzamba bombele. Alors tangu Satan a commencé na ba désir ya kokoma pe lokola Nzambe baba na ko vénérer lokola Nzambe nde Nzamba yaki ko bundisa ye lokola ba comment ko bunda Nzamba ayaki ko comprendre le moment que non je lui avais donné toutes les forces et plutôt toutes les forces tous les pouvoirs alors esengeli sikoyo ba kabwana na ndenge ya paix. Den Nzamba proposa ki Satan apona bisika nini oyo esengeli azala po na kati ya gloire kuna ko vanda te po kuna trahison ekotaki lisumu ko vanda kuna te na lola nde Satan andimaki akitana se ayeba ko renfermer monde na ye nde diable yaki ko pona 4e plutôt 3e dimension 4e dimension 5e dimension. Alors Nzambe azwaki 6e azwaki na 7e dimension na première dimension au tobengo monde de vivants monde de pesanteurs tozali. Alors diable ayebaki pourquoi azwaki 3e dimension na 4e parce que na kati ya 4e dimension connaissance nyonso ezali na kati ya 3e dimension bisika oyo créativité ya ba extraterrestre bazalaka. Alors ayebaki que avec le temps un être humain a posé la technologie et le développement. Ça veut dire un être humain sera ouvert un téléphone pendant 2 ans, 3 ans, 4 ans, a posé un nouveau téléphone. Ça veut dire il faut qu'il y ait une nouvelle technologie. Or, pour la technologie et donc technologie tout ce botama et sengeli ba extraterrestre va na 4e dimension ba kiti sa connaissance wana. Yango mona ki Satan ayeba ko welela 4e dimension pas que mukolo mutu akozala na posa ya connaissance akoya toujours ko vénérer ye pour apaiser connaissance yango monaka ba sorcier belé tangu azwi Kindoki ba komemaye na monde astral inférieur na kata monde astral inférieur ezali pe moko ya ba 4e dimension bisika connaissance tout ezali siko kuna tamba komeme ba kotalisa ye ba nouvelle jeep ba nouvelle maison ba compagnie ba kotalisa ba richesse de ces akuna amoni yango ba yebisi ba bin moni biloko nyonso za ya yo mais soki kaka yo osaleli biso na monde ya bato abomoyi opesi papa na yo opesi mama na yo tokopesa mutuka tokopesa ndaku tokopesa lokotel ali tangu ya komona bandako abongo asepeli nango aosala nini akondima bakopesa yango alors biloko wana ekozala ba biloko moko ebandovana na monde inférieur monde astral inférieur bisika oya banda ko gouverner ba biloko wana mais physiquement boy akozala kaka musufra akozala kaka pauvre. Alors pour sikoyo akoma na mbongo physiquement ezana ba kuro esengeli ba pesa ye oyo bato belé bakenda ko tanga yango la puissance des illuminati aketanga monde ya richesse ko yeba ko transformer puissance à 4e dimension comme mango na première dimension. Yango mona ka bandoke belé moni boy ane lo côté mais na kata monde invisible ana mituka ana maître ya ko sakanate au mona za mwana muke me kuna a mukolo a coûté déjà moi si parce que dans le monde spirituel, il y a un avantage, il y a makambo. Biso to a un retard. Ah, wazane mwana mukie, mwana moya 8 ans, mais kuna ba yebisi ke tango kokisaka 15 ans, oyeba sentiment fanda na nzota mwasi. Mais kuna déjà adi ana 18 ans. A goûté déjà sentiment wana. Osomona akomi déjà mukolo mais tango ye awa. Tango ye awa, bino bo mone pamba mais kuna zadi ya mukolo do. Bisika ni na olinga makasi, olinga na monde wana parce que monde wana ba avantage ezebeli. Biso awa to osalela
téléphone no babengi iPhone et soki na kombe 13 mais kuna azana iPhone 20 siko yebisanga yo azana iPhone 13 mais yekuna azana iPhone 20 donc ana technologie élevée donc moyen siko yo apesa bino batamokili confiance et ça te apesa monde wana ko confiance et puis Satan c'est un père des mensonges babanda toujours ko pesa ba parole te omoni zala kimia téléphone wana e kubanda pe ko yana monde na bino des vivants banda pe ko vivre nango donc c'est un peu ça yango mona ka banduki bazala ka bongo yango moni nyonso oyo biso to salaka nango na kata mokili e banda d'abord na monde invisible parce que ba immeuble bandaku tout ezalaka na monde invisible na 4e dimension Satan mutagera kango donc c'est un peu ça mais siko kindoki koma mabe na niveau ni place ni kindoki koma mabe. Voilà, kindoki ekomaka mabe na niveau oyo parce que moi na soki azui d'abord kindoki ya lipa ya nguba tanga okindi kuna ba osese pacte ba osalisa ye bakolongola motema ya kibomoto bakopesa motema ya nyama bakopesa motema ya lion akoyoka susu souci ya mutute akomi sauvage akoboma mama akoboma papa yango monaka mwana zandoki mais azokokanga misala ya mama azotangise na nzota kibomoto po azasu na souci wana te akoboma mama na ye alors kuna siko na monde wana invisible bakopesa ye ba papa moko ya malunga oyo bazozwa soin na ye malamu oyo babetaka ye te oyo bazopesa ye même na bana misala j'ai délivré un enfant sorcier azana 8 ans mais kuna na monde kindoki aza gouverneur ya bandoki azaki na plus de 4 amers nyonso wana ezalika couleur rouge azana 2 sentinelles azana 4 policiers osomona mais awa na sebo mama na ye abetaka ya tout moment siko tanga akini kuna bapesi ye malakisi babi tala monde de vivant bato balingi yo te mais na monde obiso tolingi yo akomi siko na kanda wana yango monaka bakomaka mabe bakomi kodétruire bavi ya batu bakomi koboma batu maweza lisusu te même ozala ndeko na ye so abi alia yo asali nini alia yo asuna mawa te po ayebi ke bavrai bandeko na ye baza baoyo bapesi ye richesse baopesa carte bancaire me na musuni boye aza ta na compte bancaire afongola te papa na fongolele compte bancaire te me kuna aza na badollar ya kosakana te na monde wana donc akopréféra vivre kuna ka vivre koto yango mona bakoma mabe moto na nzambe mo mutu na muke kindoki oyo koloba wana baza na bamelaka makila tomoni pe ba musicien voilà to ba kindoki pe kaka to baza na kisi na kindoki différence mutu wana na kisi na mutu wana kindoki différence ezali Satan azali métamorphose azana ba couleur ebele Satan azali na ba secte ebele ndeti tozana Jésus Christ na kata Jésus Christ tozana ba église pebe ebele aseka l'œil de Dieu Bethel ozomone donc ba kombo na ba kombo et puis Satan sa bongo ba dispensation ebele alors nazo ko expliquer ba to ba comprendre parce que il y a la différence entre sorcier na occultiste il y a des sataniques na ba satanistes ba sataniste bazali batu oyo bake kotanga cours ya divination diabolique bazotanga yango lokola cours lokola kelasi ye ba lesi ete mais bazoko tanga yango ya kotanga alors pour azo pouvoir esengeli aleka na initiation c'est différent avec mwana oyo ba pesi kindoki mwana ba pesi kindoki ezako ba sorcellerie ye ça veut dire ba dominer ye eze loko asala ngo na volonté na ye moko te mais ba kosie kokosa ba pesi par force ba pesi par exemple mbongo somba biscuit na coin ake somba biscuit muto a pesi mbongo somba biscuit muto ana limoi tanga ozonga boye amoni muto ngote osani olia biscuit tanga olala na butu ba yeliye pesa biso biscuit na biso mwana comme incapable ba yebise bon loko ozana incapacité à repérer sa biso biscuit to pesi yosko ordre yoko mwana musala na biso donc ça veut dire mwana wana azui kindoki mais kindoki mo involontaire andima kitaka ozana ngo azui yango c'est différent na muto ake kotanga kindoki alors na kati ya domaine ya sorcellerie muto azo travailler par exemple na magie parce que na kati ya magie ils ont la magie noire magie vert magie noire et plutôt magie jaune magie rouge ba magie eza ebele muto azo travailler par exemple azo travailler par exemple na yoga ou azo travailler par exemple na secte babengaka franc-maçon ou bien aza muta rose croix aza différent par rapport ya mwana ba laisser kindoki na nguba parce que yé aza na mobilité ya komona Lucifer yé azo tanga oui
ba petit sorcier ba laisse bango banguba ba nini ba biscuit bango ba dans mobilité ya komona Lucifer te azana na niveau assez yazo kutana ba ndoki moko communal ba ndoki ba quartier ba ndoki ba commune mais ce que moi no azotanga moi papa wa azui initiation na franc-maçonnerie a comme na mobilité ya kokutana peut-être na ba représentant ba ndoki premier ministre ba ndoki akutana na ye so pas ça ba sacrifice ebele akutani na Lucifer ndeti ba quartier ba sala ka magie tombeau ouvert magie tombeau ouvert eza magie moko boye aza na mobilité ya kokutana na Lucifer ya ko traiter na Lucifer face à face en personne donc aza pe na pouvoir ya kolongola mwana ba lesi kindoki ya to mona banganga ebele balekana ba TV non même mwana na kindoki na ozani na olongola ngo oui c'est possible pour ya aza na haut niveau ana niveau élevé par rapport au mwana ba lesi nguba aza likolo makasi et puis ndeti ba musicien basalelaka mingi magie babengaka magie Yoriba ezali magie ancestrale evandaka mingi na Bénin ezali magie oui Yoriba ezali magie oyo eza cours c'est tout un cours donc muto atangi ndeti Yoriba azana maîtrise ya ko commander ba djinn ba entité ba sirène ya succès donc azali na pouvoir makasi ya ko délivrer même ba pasteur batangi nguya azana pouvoir makasi ya ko délivrer même ba ndoki bando ba lesi kindoki po azana aye azoko traiter na ba sirène ya ba dimension élevée ndeti ba Chantal Maiglou maman azaka na fleuve azo traiter na ye azo traiter na ba Valencia moi si ya Lucifer hein manasi Marie Valencia mo ba yemba oui mais ye aza moi sa Lucifer Maria Valencia azo traiter na ye ozomona azo traiter na ba haute sirène ya ba dimension élevée ba sirène ya ba rivière ndeti ya ba njilité non azo traiter na ba sirène na ba fleuve ya océan ya ba mer d'autres ba musiciens baza na niveau élevé azo yemba bango azo vénérer bango donc yé ana pouvoir koleka plus même ba petio bazo lia kindoki ya nguba donc c'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup Moto Nzambe na bandi bande konanda ba yoki très bien mais Moto Nzambe prophète Ezekiel a révélé par rapport à Itali Kindo mais Matali Kindoki. Nala bozo akaina na stilo bo notaka parce que bozo ba révélation ya somme. Moto Nzambe Kindoki pe ko sauver moto. Moi on appelle Kindoki pe asali bolamo. Tout le monde en côté mabe. C'est pas que nous encourageons beaucoup dans Kindoki mais il y a des enfants ba bikisa ba papa na bango na pesa solo moko ya famille kaka. Moi na Kindoki, je bango ba batela na Kindoki. Oncle na bango na mama na bango na wela lupango. Oncle ayena nzeta ki bota po abeta mama bango losuka bilamba. Omo na mona gaina musika mama keba ya tindiki nini mama gamu nini. Ote oncle ngabe to ki bota. Côté wana siko. Est-ce que ba ndoki ba na conflit entre bango na bango? To mo nga sa bolamu mususu apekisi. Bon, na kata Kindoki ezana Kindoki bon, Kindoki en général Satan d'abord en général aza mutu mabe, aza mutu alokuta. Alors, bandoki pe bango na bango bazaka na ba rancune. Ndoki akoye ko trahir muninga ne ndoki, soka comprendre que non ndoki wana parce que moni diable ndenga za boye. Diable soki batu bakesa l'alliance pa na ye, alingaka d'abord ba finiante. Tant yozo ye la ye batu na ye, azo lia batu yozo ye la ye, a opeso pété. Alors, soki ndoki mo comprendre que za pe na mutu mo akoti sika na Kindoki. Azo pesa be ba sacrifice koleka diaba ko tala plus muto azo pesa koleka ago pe ko trahir yo muto yo oya o travailler pe pona ye mais niveau quantité ya bato zo pesa eza muke par rapport ya nouveau ya kotisika ago pe ko coopérer na nouveau wana ba lié yo pe ancien sorcier yango mona bandoki ba na système ko se trahir kati na bango atali ka be ate muto yo aza na Kindoki mais Kindoki aza nango na mona linga sala mutu kingandi mabe ate il faut na trahir po basa ni ba détruire po na monde na bango poste na yenga na sa nini na remplacer donc il arrivaka et puis il arrivera peu plus na parce que na kata branche ya Yoriba ezali na branche moko babenga ngo l'ordre des esprits saints ezali eza branche ya magie blanche o ezali descendant ya magie ya catholique. OK. Magie wana soki mutakoti yango l'ordre des esprits saints eza magie oyo ba lobelaka plus la sainteté mais mutaza na magie omona ka signe na bango bazala komona na mandefu mona mwa tâche moko ya pembe awa tala ba pasteur plus ba na limité omona bango bazala système omoni mandefu awa omoni noira na mandefu omoni bon moko boye bazebeli bon moko ya pembe awa et puis baté a plus message ya sainteté bona bazala kata branche ya magie ya Yoriba mais ali
nakata magie Yoriba ezali divisé en deux parties. L'un des jours tant on a dévoilé qui musicien moko na dévoilé makambo wana. Alors magie wana ezali descendant ya magie ya oye uti na catholique. OK. Catholique et magie. Magie blanche. Bon, c'est la magie blanche, Tarzman. OK. Sikoyo, branche wana balobela plus sainteté. Parce que so ke pa na bango, bako développer bandoki. Tant azo dévoiler bandoki, c'est de l'occultisme, ayebi ke bazana ye monde moko. Mais a trahir yé. Mais bango bazana école mususu, mais a trahir mutu école mususu. Bon mon aka ya dévoilaka misala baninga. Alubaka kindoki baninga mutana za kindoki mutana. OK, bazo se faire partie na kata monde moko. Vous comprenez? Donc c'est un peu ça. Donc bazo se trahir entre bango na bango. Mais siko sounet par exemple mutu a moni ba signé au PC qui a remarqué par la bango. Méthode ni ya ko kanga bandoki ba pombo na mutu. Il y a des choses prières, il y a tic au tac to ndoki po a pomboté, c'est ngo ça ni na mutu. D'abord pour na ko kanga ndoki ma air nini. Po ya zonga air nini. Mais quand pe ko tali cette côté wana. D'abord, Ndoki abimaka na partie à 20h. 20h nyonso, oui, à Pumbwe. 3h juste Ndoki a fois zonga na kata ndako. Donc après d'abord 2h50, Ndoki akoya déjà azali na nzela. Na ndako déjà akozonga. Alors, méthode est simple. Toza na trois sortes de prières oyo ko kangela Ndoki. Toza na ba prière invocatoire, désupplication et imprécatoire. Prière imprécatoire ezali prière ya koloka. Prière invocatoire ezali prière par des cérémonies. Prière désupplication ezali prière to mesana na maluba. Moto na nzambe, moto tumba yo nom de Jésus. Wana prière biso nyonso to mesana. Alors, ndoki po kanga ye penda plus. Salela ye prière invocatoire. Ko sale des supplications te po des supplications batebele bazaka na foi. Po prière wana et dépendant selon foi. So foi eza muke et sala te. So eza belé ou sala. Alors moi na bino ebi ke Petio aza na sorcellerie ou bien muto aza chef coutumier beza fumu. Soka lali. Tala position o ya laleli, o moni ka bu lali. Yo ye tombola changer position. Soko tomboli o changer ka position esili o bloqué. Akei. Wana soko yini e penza. Asonga suna nzoto te. Alors soko monike ndoki ndeti mwana azana sorcellerie obite a mwana non il faut les sauver. Sala ndeti nini à partir il y a 22 plutôt 2h50 yo papa la muka. Zwa kaka mai cha mungwa. Selon croyance na yo. Ndeti biso toza ba chrétien obeleli makila Jésus-Christ na kombo na Yesu. So ça religion musu. Mungwa eza acide pona bandoki. Mungwa oka tumona ka o. Eza acide pona bandoki. Ndoki ah oui ndoki aliaka ndoki d'abord soka zolia biloko eza naturel. Nanu activer ba vortex na été. Et ko sala eloko te ça sans effet. Aza mutu lokola yo. Pondo kasa double. Soki ndoki anda pumbwe pondo ki so azo pumbwe abimaka partie ya Nice. Donc bisika sumbaka. Ndeko ta bimaka. Alors ce que tango abimi wana partie ya Nice, yo zwa kaka mai ya mungwa. Ozuka mai ya mungwa. Oye kaka bisika oyo alalaki. Balola ye pena fumangani wana. Bwaka fumangani na lifendende. Na Nice na ye. Esili. Obloqué. Obomi ye oya soute. Papa chic. Non, c'est secret. Aroya li sous te. Alors, soit, ceux qui ont ligné au bloqué le sous bien. Ah, Babiloko eza, il a na banga. Quand tu es prophète, c'est que va formuler les guitros. Comme Jésus bon. Tobo ite Yesu biso to sambela ngana bezo prière invocatoire. Voilà. Ozui kaka oyo babengaka likaso ya rouge. Likaso kaka ya rouge. Zwa likasa rouge kunda ngo na entrée à porte na bino à partir ba 2h, po bi ke 3h akozonga. Tanga koya akoka susu te. Likaso wana ekoma kake. Oui, likaso wana ekoma likaso wana pouvoir ni. Likaso parce que likaso ezaka na pouvoir ya ba deva. Parce que na ba nature nyonso, ba plante nyonso ezaka doté na ba pouvoir. Ba ezana pouvoir ya ba deva bazali ba être oyo ba protégeaka atmosphère ya planète Terre na biso to vivaka. Bon ba protéger ngo yango moni so bokati ba nzete na milieu wana trop. Milieu wana nyonso mona ekozala batu bando bela pamba o ba benga mindele ba benga oxygène ekosila. Donc ba devande bazala wana. OK. Donc yango moni faut protéger nature. Tala biso na Congo tozaka problème ba tremblement de terre rare par rapport ya nature pour to battre la nature. Donc c'est un peu ça. Donc likasu wana do ba être bazaka na ba deva. So kundika ka likasu na yo na devant porte ovandi na pata ba 2h mwana na kindoki akoka su kozonga te
bomona kolala ti donc so botumoli yango te akozonga pe te. Donc wana ezali baformule oyo okoki kosala. Donc baformule eza ebele, même kana likasu wana, même mwasi na mobali o mobali moko boye, mwasi moko boye bazuli mbanda, mobali na yo abima na mwasi mususu, zwaka likasu kaka ya rouge, loba maloba tanga komba mbanda, tanga komba mobali na yo. Te wana ça pour ça Jésus Christ, et là Jésus papa, et là Jésus olobi ke mobali na ngai bakabwana na mwasi wana utangi kombo okundeli bango wango esili kuna bomona bando beta na makofi kofingana. Voilà, tomemi na suka ya émission lelo bato ba retenir ni na mayenyo sotolobi. OK. Bato ba retenir kake Jésus Christ alingi biso makasi, élévation vient de Dieu. Mutu nyonso atombo maka ezaka kisite eza Yesu nde mutu atombo la biso. Na sepelaka mingi tango lobaka sponsor na ngeza Jésus Christ. Isa la biso bien, alors bato bakangama na kolo Yesu, bato ba batana makolo kolo Yesu. Alors so bo remarquer que bozana ba dossier nyonso ngana butu koloba awa bo contacter banganga te bo benga biso na plus 243 97 76 24 404 numéro WhatsApp au contacter biso to sambela pona. Merci beaucoup prophète Ezekiel. Mesdames, Messieurs, on est à la fin de cette grande émission Police des Stars. Un grand merci à toi, Elias, pour la prise de vue. Et du côté réalisation, je vois Denis Mosolo. Un grand merci à mon sponsor, Jésus-Christ de Nazareth. Un grand merci aussi à ma mère Mimi Maïnga depuis Canada. Un grand merci aussi à ma femme Lydie Moukadi. Mesdames, Messieurs, ceux qui Jésus-Christ a zonité Tokutana, ceux qui mon sponsor a zonité Tokutana. Bye bye. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo.